Bote libota mbote bandeko na ngai lupango oyo eza awa na commune ya Barumbu na bon marché oyo eza batie 55,000 dollars à discuter na bandeli lupango eza na commune ya Barumbu na bon marché lupango eza na placement bien parti ndambu déjà la sombaki parti oetikali eza morcellement bazote kayango 55,000 dollars à discuter. Donc pour na ba onyos ba kozala intéressé o ba bazoluka mapango na Barumbu o bazoluka terrain na Barumbu lupango yango yo emonani na prix ya 55,000 dollars à discuter. Donc pour na ba onyos ba kozala intéressé bo benga biso na numéro o eza na se ya ba écran na bino pour na kozwa plus d'informations sur parcelle oyo etali ko tekama. Donc na bandeli bien lupango batie 55,000 dollars à discuter na commune ya Barumbu na bo marché. Donc wana totiki bino, je crois que vidéo ya bien ekoya lobby ou après demain mais awa to laxi bino na séance photo pour na repesa bino idée ya lupango ndenge ezali 55,000 dollars à discuter Barumbu bo marché. Merci.